J'ai besoin quand même que tu m'expliques comment tu as trouvé. Nga mpe moto ya bani. Ça va? Ça va bien, maman. Bapesi eloko te? Pardon? Omeli eloko te? Ah non, ça va, ça va. Non, mais allez, l'autre problème, ça va. Et bino ba docteur bozala mpona Mais non, na bandako obima ya série, mais libanda, attention, mpe de mavwange. Nga ntango nakolaka, nazalaka kaka na bacamarade mingi ya baminganga. Explique-moi, j'ai besoin de savoir. Makambo isali. Yo nde tokotuna ye to ye monganga, ye nde moto akopesa biso rapport mbala moko ke na bango mibale nani aza foutu. Et c'est ça que j'ai demandé. Mais non, moto aza foutu aza te entre bango mibale. Moto aza foutu aza te. Baexamen nasalaki. Otalaki bien na machine, baconstater ke moto te aza? Non, baconstater te. Ngai moko nazalaki sur place ere baexamen esalemaki. Donc mpona nazwa résultat oyo nakoki koconfirmer bino que c'est telle ou telle personne qui a des problèmes ya makambo ya koconcevoir, je crois qu'il faut nasala deuxième examen. Donc à partir ya deuxième examen, biso baconfirmation. Biso toza baparent na yo, malgré oza docteur, docteur kuna, mais awa te. Yo osali examen et en plus otanga badocteur. Boni so totangi bango, batanga malonga te, badiplôme oyo bango bazwa, bazwa kocoopérer, mais yo ocoopéra te. Mwana moko mayele, sage, sikoyo osali examen, machine wana ezalaki na baproblème mpo bandela examen deux fois. Non, non, tranquillisez-vous, maman. Mais tu viens de le dire ici que non, il y a un docteur, il faut Mais ndenge nini alobi basi basali baexamen? Non, non, c'est un métier que je maîtrise très bien. Donc, je suis médecin ndenge olobi et puis natangi mingi, nayebi ce que je fais. Donc je ne peux pas me pointer là na famille, liboso ya papa na maman, vous donner un résultat oyo nga moko naza sûr nango te. Raison pour laquelle je vous demande. Oza sino ntango tokende kosalisa baexamen ya malaria, ya typhoïde, ya sel, tout wana, so toke tosalisa examen, zela moke, 2 heures, 3 heures dita, bapie biso résultat ke oza na malaria, oza na typhoïde, oza nango te. Mais sikoyo baexamen yango ya yo esala mbula boni mpo tozela? Parce que nga nayebisaki yo kaka na ane oyo nala posa koko. Ça va, en attendant oyo osali wana elobi kasi. Non, non, maman, gardez calme na yo, ezala na maîtrise. Laissez-moi juste le temps ya kosilisa deuxième examen, comme ça j'aurai des résultats avec confirmation, na revenir mpona ya kopesa bino yango. Faites-moi confiance. Venir, je compte sur toi. Merci beaucoup. Problème eza parce que ozocompter na makambo ye. Oyo eza ekomi Mbala kopesa ngai nsima. nganda. Makambo oyo ça commence Nani à azopesa m'énerver. oka na ngai? D'accord? Ah mais oui, bien sûr, parce que Omoni Vini mbala Vini nsima. aza koloba yango sikoyo, Soki oza kolinga kaka loba. Te, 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 te. Non, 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 papa, Non, non, papa, non, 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 papa, s'il vous plaît. Omoni mbala nsima. Nkoko yango koluka ye boye, ye moto akotia S'il vous koko. plaît, papa, c'est Mbala- Non, ye moto akozwa nkoko, ce azwi n'est même nkoko. pas- Non, non, S'il papa, vous plaît, papa. comme tu es docteur, yo aza kolinga lokola yo oza docteur, ozwi nkoko. Mais soki Ozwi nkoko. ezosimba te. Allez, ozwi nkoko. Ozwi badi Wewe wakwanga ta nkoko, okotisi nani Mutombo. kwani nkoko koko kubwela. Ah, c'est ça. Mutombo. C'est ça que tu voulais dire. Mutombo. Koko kubwela pour aller koko koko koko. Vini nani, koseka nani te. chose nani. Chose nini? Eh? Omoni mwana oyo ya nsima tokobotaka na yo, so aza mobali, ava bala, il faut atia na mwasi mokumba. Maman yo nde abali. Toujours comme ça. S'il vous Ma plaît. tu konso. Euh, Tulwalwa. non. Tulwalwa mpongi. Soki tulwalwa mpongi. Nani mwana. Mwana. Tuzonga boy. Ah, papa, nakuti na chikusu sukula boy alwandi. Papa, nani je la façon kwa kota te. Tant tofanja olobi makambo non, olobi tosala nani. Pourquoi tosala examen? Nga napesi exemple ya malaria na typhoïde. Maman, malaria na typhoïde, malaria na typhoïde, pardon. Lokola Papa. mama na ye aza pressé koyebisa lisusu eloko moko tosengwaki. Non, non, malaria na Lokola aza typhoïde, pressé, eza maladie yozwa kaka mosusu, c'est nkoko. normal. Lokola aza na posa ya nkoko, ozwi nkoko, nani azwa koko. Pourquoi oza motu moko dingi kozwa ata ya kopema to bantu bafanda lisusu to tumela élection? Papa, élection, ntango élection esalamaka, bantu bazalaka deuxième tour te. Bazelaka. Kanji banganye Wana eza banganye wa papa. sengo Na kati oyo bantu ya nsengo nini Papa. sengo awa. Quantième tour. Vini, yoka ngai nazoloba no. Nous sommes Nga makambo wana etali nga te oyo baélection baningi. Moi je m'en fous de ça. Nga problème na nga eza ya mwana na nga. Ntango tosalaka nakoswa pose te. Tosala baexamen. Baexamen malaria na typhoïde. Yo ozoloba examen malaria na typhoïde. Tozwaka yo ndeni. Hein? Na basele. Soki nani esimbi mpe to bazalaka nani bakeba bandeli. Nabelaki Yiba mwana osalaki moko ya examen mbembe. malaria ozwaka Yiba mbembe moko, yiba mwana moko ya mbembe, pesa Fanny. Oya kopesa oyebisanga soki combien. C'est comme si. Ouais, couple. J'ai vos résultats ici. Na test na salaki, il y a pas examen. Napesa. Ok. Ba résultat eza wana na kati. Non non, comme ça boki kokende ko kotanga ngo na ndako, il y a pas un problème. Madame, ce que je te demanderai, eza ya kozala makasi, sois fort. Par rapport, oui, par rapport ya ba examen na salaki bino, il s'est fait que na na trouvé ba microbe moko ya mike na niveau ya ba trompe de Fallope na yo. Et Docteur, je vous en prie. Je sais pas ce qui est. Peut-être c'est l'erreur, parce que dans ces contrôles-là, vraiment très bien. Et à tout moment, si on a une période, après ma période, je prends mes médicaments, je me contrôle très bien. Et effectivement, à cause de ma vie. Bon, en fait, ça n'a rien à voir avec infection oyo koki kouta na ba so na ba makambo ebele ebele. Non, ça n'a rien à voir. Alors, eza organisme ya mutu ezala na ba complication yango makambo ebele ndenge na ndenge. Ok? Et maintenant ba mi ba anomalie wana oyo to trouver, c'est ce qui fera en sorte Docteur, que s'il vous plaît, s'il vous plaît, c'est pas vrai. Docteur, s'il vous plaît, est-ce que C'est pas vrai, docteur. Ils ont une erreur, moi, salami. Ils ont une erreur, moi, salami. Moi, Docteur, s'il vous plaît, il y a je suis une il y a un moyen de S'il vous plaît, madame, calmez-vous. Docteur, calmez-vous. S'il vous plaît, dites quelque chose qui est Anna. Calmez-vous, madame, s'il vous plaît. Calmez-vous, madame. Madame, je n'ai pas confirmé à que. Au combo, non, non, la confirmer à mon J'ai besoin des enfants. Mon amour, je sais très bien. Je sais, mais sois fort, s'il vous plaît. Assieds-toi. Vini, tu sais combien j'ai besoin des enfants. Vini, tu sais combien j'ai besoin des enfants. Comment je vais être? Seigneur Jésus, Vini, donc vous avez fait mon wapi. N'attends pas, regarde-moi, je suis fidèle. Ok, madame, ok. Vini, Ok, je madame. Madame, écoute. Mon amour, je ne sais pas comment t'expliquer. Écoute-moi, Fanny. Très bien. Regarde-moi, Fanny. Laisse-moi! Écoute, madame. Calme-toi. Madame, s'il te plaît, madame. Comment je peux? Madame, écoute. Ok, d'accord, d'accord, madame. Je connais moi-même Bakata Gofami. Madame, je connais. Madame, Écoute, je ne regarde connais. pas ma maman, moi je Je connais. S'il te plaît, ok? S'il te plaît, s'il te plaît. Écoute, écoute, madame, madame. Madame. Fanny. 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 Makambo otelemela boye ko ozomelanga makila ozwa titi te ofandi te makambo ya serie ti so ezalaki parlement olinga otelema boye nga mpena otemi nako mpena yo otelemi nga na vandi so mo babino boloba na se mpo awa atikaka fenetre ndebe mpo ayokaka makambo ya bato makambo na biso etali bango moni ndenge yali wana makambo na yo bana bino na butu wana ekomi mpenza pre ndenge yali wana jika wana nzokwe sikoyo ndenge mpe na letunaki bino bozalaka basupportes na ngai. So nga na oloba bino bozotia mwa ba deuxième wana po ekofuka ye. Po bino ezo ba kutu la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Po ndenge nazomone modèle ya liwa na mwana mobali oyo akangama na ye wana mpenza. Mama. Po nazo koluka lolenge nini nakoki koluka te ba verset biblique mais nazomona te esika nini nga nakozwa Mama. Ah, mama okamwisa nga soki moto obalukela frère Daniel. Nani? Yo oyoka mawa te. Eza na mawa te ya mokie na moto alesaka bino alesaka bino. Yo nga na ba yusu oloba ni. Mwa moke mama oloba ozwi parole liboso ya mama. Bofandaka papa mina atikala jamais kolesa bino abimaka te ameli bamasanga ne parci par là bayeba papa biso moto aloyenge. Maintenant papa wana abimisaka bambongo na ye alesaka biso boutique na mokie wana asalaka tout mpo biso tozala bien mais bino elo bolingi bosali bino mbale yango ama bokamwisa nga ya kamara zonga ata nafingaka ye me nayebi tosula na se basongisongi lopango oyo ndenge batie na bapote na bango balingi banobisabisa bilongi na bango badali koyakoka makambo na ngai ndenge nazokobeta makambo na ngai ndenge nazokoba kanga na monoko na yo likambo eza likambo na mimi ndenge eza na mobali azotakoto ata kolinga mimi alingi mimi makasi nano kuta moni ye te ngai nalobi e bible elobi la foi vient de ce qu'on entend ce qu'on entend vient de la parole de dieu nayebisi mimi ngai mimi linga no mobali bana mimi atali ngai kaka na miso na si nandaki na ntina na dakolo na yo te nalobi na bino ete mpo bino bozala basupportes na ngai mikolo eza lokola renaissance yokola te kulela donc yo oza wana mama tie mouvement tie mouvement mama kasi eza nde mwana to nga nde eza boye daniel na aza noki ososinge mwa 200 mwa 2000 akayebisi daniele daniele zatotwa biloko ne daniele aponi pula mabe lelo mpenza kobengaka alo olobi ototuna ngai natokanga nini naokanga nini yo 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 daniel otoloba ngai natokanga nini mimi wapi mimi wapi yo daniel daniel tala omoni ngai e yo mpenza nde oyali wana na alo alo ta daniel nga na bie tala nga mpena batelemisi yo boye alo ve daniel eh? tala aopona kaka ntango nga na oloba makambo na ye atiluka motu moko azalaka na babiloko moko boye bonzambe ango amemango te alobi nini abi basalade na baketchup nokeloko te okomisa mobali no mal à l'aise ata mobali no akoki kolala te aye kolamusa nga kuna na chambre naya kaka kobondela olala eya fani sikoyo obanda kolela boye ti wapi Mwana esika eza te bodi naoyoka pasi yoka pasi ezokomesanga pasi. Est-ce que ozoyebaki yo nde ozalaka ozalaka moto ya estoma hein? Nakufi nzambe na ngai. Fanny pardon pardon yoka ta ngai pardon pardon ya Fanny lala okufa te azokufa yesu okufa te ya Fanny lala zwa ata pongi lala obeno aza lese te hein yoka ta ngai lala mundu osala boye ozokomisa nga mpe mal à l'aise hein Koma kolela lela na eh Fanny. Lala pardon. Pardon vraiment. Evoli. Tika biso. Bébé. Fanny. Fanny. S'il te plaît, regarde-moi. Fanny, tellement me pardonne. oza na ndako ya mama ebakata te oza epa na ngai fani tolobaki pour le meilleur et pour le pire Fanny, yango tolobaki. Fanny, s'il te plaît, j'arrive pas à travailler dans un état oyo. Écoute, docteur alobi, hein, Fanny. Docteur alobi okobota sous te ti liwa alobi bongo te. Alobi soki ozwi ba traitement ndenge azobi ndenge tobanda ba traitement okobota. Fanny. Femme, s'il te plaît, ne lui fais pas ça, Fanny. Écoute, moi je te comprends. Écoute, regarde. Nazo comprendre. Fanny. Pardon Attends, si, c'est là. Evoli. Peut-être osala erreur moko parce que na se contrôla vraiment très bien et à tout moment so naza na bapériode, après bapériode je prends mes médicaments, je me contrôle très bien. Et infection nakozonga wapi? C'est pas vrai, docteur, eza na erreur mo esalami ti, eza na erreur mo esalami. Docteur, s'il vous plaît, il y a Je suis il y a un moyen. S'il vous plaît, madame, calmez-vous. Okombota te. Non, non, baconfirme yango te. Fanny. J'ai besoin des enfants. Vous demande, je sais très bien. Je sais, mais sois forte. Sephora, nga naza papa na boti bino kolinga mabe na bino te, kaka soki bolamu na bino te. Yo okende kuna, nga na se nauti kuna, tosololi na bango, bazozela sikoyo présence na bino ya yo. Koma kuna epa basete baka mama mobali ya poto, mobali ya poto nde esali nde bomengo nde tobiki. Nango lelo papa, eza epoke baparent baponela bana bango mibali to baponela bana bango basi. Sephora avanda kini poto. Na minute oyo, mimi, tala na okavi toza na ye, nga na otanga suki te, place ya malongo eza esu te. Osakana na poto, yokanisi moto lokola neti. Diplôme de vos diplôme te. Sephora, yo moto oloba mpo na Daniel, donc yo ozotindanga na boya Daniel. Mais mwana koli, mwana koli. Otinda toboya. Mwana koli. Nano nde tozaleli. Mimi. Donc nga na abandonné Daniel, moto asalingi eloko te. Papa, est ce que bozo Ezala nango. Tozo raisonner question ezalaki ata mobali ya Kinshasa, tonga to comprendre. Mobali ya poto, mimi, mobali auta poto, yokanisi lelo oyo soki Junior Kaswatuka Joko mpenza boye na Paris Saint Germain alobi nanga bala Sephora na okipe age te. Junior Kaswatuka na Paris Saint Germain, Joko yoki mpe yosaka na poto, hein? Poto aza moninga na yo te. Kende paka sete baga, mwana ngai, kende, kende na bangoli chasse kosimba ozo mobala poto batika kolakisa famille boye. C'est quoi? Hein? Oh! Yo oyo papa tobengi te? Basali ba téléphone mpo na nini? Yaka, yaka, yaka. Zela mwa libanda, tozala réunion famille. Ah, tozala réunion famille. Kende nanu koinsiste te, tozala kende. Kambala moko boye nasolola na ye. Mbala mibale okomona okomesana, komesana lisusu. Batikaka na nasolola na ye, kasi ebanda. Toyokana so olingi nakende lobi pasi te bagar, tika wana na nde nasola ye, nasola na ye ata suku. Daniel, Daniel. Emia oyokani. Zoba. Alingaka Daniel. Telema nanu, nakopesa mpe yo. Telema, baluka. Zonga se. Eza mama ya mimi, eza mama na ngai te, ya mama ya mimi. Papa nde azalaka so amelimeli bamasanga na ye, azanga ameli. Quand même, mimi o okomi bokomi olakisa nga film ya film ndenge nini? Ya Kin. Na bakanda Non, non, parce que nakomi omona makambo ya film ya Kin ko. Omoni akotisi na yo mama na kati, eza mpona Sephora, eza mpona nga te. Mimi, Daniel, oyebi ja. je ne sais pas, est-ce que tu comprends que ça n'est de trop, ça n'est de trop, Kabeya, hein? Maman Nabino, même ton père, attends mon Kabe. Si, non, s'il y a quelque chose, hein, s'il y a quelque chose, pardon, dis-moi, eza Baparent bazala mwa bacaprice na bango mosusu. Daniel, tu connais, non? Eza nga te ndenge nazo affiche bacomportement wana. So ezalaki nga nde olinga omona yango mabe. Kabeya, sikoyo, yebisanga, tokoavanse kaka boye? Calme-toi, la situation va s'arranger. Nga mona yebi ndeni na osala, mais elo na osenga yo, Daniel, comprendre, mais kaka kos'habitue na bacomportement na bango. Bon, Mimi, Baa baparent nde babotinga nde. Ouais, ça va, Mimi, na comprendre yo, mais yeba, nakokota koloba oloba na eza déjà okoma ozala pour tes parents contre moi. Eh, Mimi, soki situation oyo osisi yango te, je mettrai mes pieds jamais ici. Daniel, Daniel. Mama na mpe ezotia na congélateur, osalanga minene foni doyebisi nga tia. Koyebisanga omona manga ebenda zemi na ndambo. Mama, oyebi nga bamanga na tie ye fai na congèle ngosambisa na Nakombo na yo te, ozala mwana liboso to ya suka na ndako. Mpo nayeba te, yango namoni Fani ndenge azomona na ye yo na kati ya ndako. Yango azwa nde biloko. Omoni bamanga wana nde na ye na. Emo eza ebele, azwa zemi, abota mpe nga. Poni boye kolia mbongo na jilo kuna. Bonjour, ezalaka mpe bien. Apetya olie ya olie eza nde ebonga kovandi mpe boye koko aye koko koko namemi mpe koko na ngai mama nayeli kolia te natambo na nzala elo nayelaki awa mama naye otikelo bamanga batolomi eza wana esala elo esalaka mwa monoko ngai mpo moto ayeba ata apeti ya kozwa zemi mpo oyo nayebaka te mpana liki oyo ebotaka mwana libongo epasuka liki oyo baninga bazwaka zemi nga nde naza boye naza ndako libala te kobota pamba pamba biso famille na biso tobotaka ye ebaka ta tiki obotaka moko ye moko alingi na ye te fani oza eloko oloba na nga te fani botaka baninga esengo fo babota ozosepela kaka ndenge oyala leki azala so na eglise atindi fani na camarade to te koloba na ngai te e fani koloba na ngai te fani nga na camarade to te courage okoloba courage okobota ozwa ngo te ndeni baninga bayokaka souci soki nazobota te oyoka souci mais yo souci wana baninga bazala ngo nazwa ata zemi okende na nzela omona bana mike te bamemi bazemi esalanga yo souci te mobali moto apesa ngo nde bakosa yo mwasi nde moto azalaka mposa ozwa zemi yo famille na bino namoni eza nde na bino bobotaka pasi donc yo mona ndenge ozwa mwana oya na ye awa donc ye aza nyonso mpona bino mama bosala bokende biso jilof tokoki mwasi mosusu po bino bozoproduire rien awa tozomona mosala te ndako ya kitoko mesa oyo depuis nayebango boye epasukaka te eloko banda na batikango boye epemaka te fani boni boye ozolia mbongo na biso ya pamba e soki bazwaka mabota moto mosusu batie pa moto mosusu mais bana baza na bilanga fani bana apesa mpo oza mwasi abie oza mwasi ndeni mama lelo meza bien nini yakokuta mobali no aza te mpona zwa solution mpona kobota na yo yo olingi kaka kolia oyo ya monene na kitoko okamisa meso mabe otiaka belo mabe bachenete mabe boni boye ko ya biso bamanga eza na frigo wana bamanga eza kuna lia bamanga wana nyonso esilela na mabele wana epeswa ata ngai wana lelo ozwa te une semaine toyo kobuti monene kaka oya na ndako ozovanda kaka boye susi eza te bota une semaine Ani ayebaki kati ya motema na Ana ata motimbi mbeka Eliya ayebaki te nini ezalaki kolelisa motema na mwasi Hey! Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Oy, oy. Rachel nayebi te sincèrement nakomi na mposa nalongwa na ndako wana mpo zwaka moseka nde azalaka wana ozwi sikoyo na modero non eleki daniel akomi lokola papier ntina siècle na biso toza nango awa baparent bazwelaka bana bango mibali te mpo na famille na biso eza na mama biso abosani nyonso daniel asalela bango modero abosani ata ba 2000 francs oyo daniel abandaki kopesa elesa biso matembele ezolesa biso pondu lelo ekomi mabe eske nga nde naza boye na age na nga il faut bango bakee koponela nga mobali oyo nga na kobala soit disant mpo azala so na poto est ce que qu'est ce que ça a à voir avec moi etali nga te nga naza na fiancé na nga premièrement naza na servante na église je suis chrétienne je crains dieu nake kosala baaventure na abandonne mutu oyo église eyebi bon eza kutu non te parce que nakoki koloba ngo naza na daniel mpo na église te mais quand même moto wana nayebi ye te nayebi comportement na ye te mobali mbinga boye ndenge bango bazoloba wana na nde atita soit disant so bafoto na ye kaka ndenge aza wana garçon yango aza ne mpe mobali kitoko aza na mwasi te na poto mpo ngai na poto kuna nyonso basi baza te donc ngai nde naza spécial na eloko nini ya ngai nde naza boye oyo atire ye omoni teke wana ya baventure okende ndako nga moni yango ya solution ya bien so omoni ke baotya makelele baotya panzi likolo oye na olekisi journée awa ovandi na otina poko ozongi oki olala wana eza makambo ya kala balibala bacommission ezala su te na monde ya lelo ezala su te mpo nini baotya mal à l'aise na age na yo baponelo mobali mpe en plus oza chrétienne yo oza servante na église ezalaka te. Ezalaka te mambo wana. Nayebi kutu no état d'âme ya mutu te, nayebi te mutu yango aza, aza chrétien, parce que ngai na chrétienne jamais nakoki obala païen na niveau na ngai nde na serva Nzambe, nakoki obala mutu oyo ayebi Nzambe te te. Ye nayebi na envie na ye te, nayebi te makambo nini asalaka kuna. Subitement comme ça, mama ake kolokota, moseka ake kolokota cope ne soki wapi na bitambo atambola na ye. Kasi na moko nalingi nazala litatole yango limisanga na lubwaka soni oyo mokili etolie efingi mpe mingo ntango nini Yesu nakomela na soni oyo komelanga esalanga ngolwe we yoki losambo yamba losambo yaya ekowa iswe iswe. Yo molongo mpe abino mosika mosika bongo yo otia babote ah est ce que ezalaka bongo vema? Eh, yaya tika chaleur kuna na ndako na kimi moto moko aye oluka nga kuna ya niongo yo omoni nga na kimi na ye mbangu epano natia poudre ya mbangu mbangu nabima nakende. Sikoyo olobi ya tozalaki na boîte wana vraiment yaya okende ya niongo eloko wana badekisa yango te yango mona nakanga mwa mobali na nga moko mais olingi kilikili na baniongo lisusu. Richesse ekoma bongo. Sikoyo olobi no okende bokende ne wana apesaki yo te. Moso apesi nga na beto lisoki apesi. Fero so apesaki yo mofuti niongo aboni mino makasi. Naza na makambo na nga ebele na osala yango omoni nga na bofuta niongo wana. Makambo nini Fero toyebani. Cadette, oyokaki sango biso Fani aza na zemi. Naokangela yo. Kopuse nga te s'il te plaît, oki? Naoloka yo. Fele. Keba. Mekano sikoyo. Keba na biso na kama. Nga na tinda bo sa bota te. Nga na tinda yo. Yaka lisusu ndako. Duro nde na koya. Comme ça yo ndoka ndako na yo. Biloko nde libanda. Voilà yo lokola yo moto obalaki ye. Yo Cadette. Jilaf keba. Jilaf na mama Ok, c'est bon. Bayebi so aza malade, bayebi so abotaka te. Hein? Bayebi so abotaka te. Oyo ba bala nga. Mais na bino yo. Keba. Maman, maman, pas comme ça, maman. Pas juste là. Non, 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 maman. Non, Cadette. Je sais. Cadette, ose encore. Keba. Bomoni présence na nga te lokwa boleki nga ya milai Jilove. Maman, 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 hey, maman, s'il vous plaît. Na permettre yo te, napesi yo mpe maloba te. Yo mpe stop, napesi yo maloba te. Mais eloko nalingi naloba na yo etake mwana ngai, omoni ndenge ozobenga nga mama, ndenge obenge mama. Maman, ça se comporte comme maman te. Attention, attention. Maman, se comporte comme maman te quand même. Lokola nani? Nga nakoyebisa te Cadette. Non, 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 non. Nga nakoyebisa makambo wana te. Bozala posé. Nabi, eh, na na posa nayoka sikoyo te. Eloko nalingi naloba na yo, G-Love, nous sommes les Bantous. Ata ovandi na poto, obotami na poto, moto aboti yo aza Bantu. Toza mindele te. Avant yo gangela mama leki na yo, ozwa mosapi no tia ye boye. Il faut yeba aza nani devant yo. Soki aza leki na yo to yaya na yo, ça se comprend. Mais lokola toza ba Bantu, ezala yaya na yo, ezala mama leki na yo, oza na droit ya komanke ye te. Mpo ndenge olakisaki ye mosapi, ya lokola ozwi mosapi otie nga awa, olingi obeta ye. Oh, alors soki obeti ye, Cadette, soki obeti nga, est-ce que makambo oyo Cadette akendeki na ndako na yo? Ma, Simba. Makambo oyo Cadette akendeki na ndako na yo mpo alobela mwasi na yo, ozomona reine aza spécial. Oyo akende osala eza lokuta to eza mabe? Maman, mais eza ba mensonge, maman. Ye ba yebisa Fani abotaka te. Oh. Soki ba yebisa Fani aza na Ah, scène. papa, tika o Mais distraire maman, bato. jusque là, Nalobi na maman, kobeta- jusque là, Fani aza malade te. Nakobosana ke oza directeur. Nga nalingi ba directeur oyo bazobota. Maman, maman, s'il te plaît, faut Directeur me oyo comprendre. azalaki liboso na yo, azali na bana combien? Mpe azali na basi combien? Yo zi directeur moko oza po kanga. Ogoba ni. Yo di oyo. Député, maman. Na beto bambata. Ndenge azopesa nga bakoko te. Natie na poste ya directeur. Directeur oyo azalaki, oyo ya remplaçaki. Etali nga makambo wana te. Nasambelaka. Makambo nyonso balanda yango na prière te, boni boye bino bolingi kolanda makambo na prière. Pardon. Maman, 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 pardon. Sifa, Kanga. Sifa, laisse. Maman, tika Na- naloba. Hey, stop. Maman, tika naloba au moins, maman, tika naloba au moins. Maman. Stop. Nalobi stop. Maman, ok. Stop. Nalobi stop. Maman. Nalobi stop. Boyoka nga. Ok. Mama message oyo nga na Stop! Boyoka nga te. So boyoka nga te bokomi ba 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 parents na nga. Nasambelaka me na pasteur te na mama pasteur te. Kondima na nga eza ndenge moko te na mama pasteur na pasteur. Vanda na ndako kosambela su te. Comme ça oka fona kondima no eza moke. Attention. Pardon maman. Loka kondima no eza moke. Oza mama pasteur te, oza pasteur te. Maman s'il te plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Maman ndako na nga etali su bino te. Otika charge wana ngai moko. OK? Merci. Poste ya directeur nga mutu natia yo. Nakoki mpe kolongola na poste wana. Kanga, kanga. Yaya bana bazo manque yo. Yaya bana bazo bazo manque te. Bazo manque yo yaya. Nakolongola ye na poste ya directeur. Mpo ngai nde mutu na engager. Yo moninga abala te. Yo ata fiancé apamba. Kaka kolatela nga biloko ya mikuse mikuse. Ça va, nasepeli na te vraiment félicitations quand même. Oza mwana idée. Eza kitoko. Okuzu eleki ba place na mosusu. Félicitations nakumisi yo nalobi yo molingo grave na boye te naye nata azokaka yango sante elakisa kitoko yo kuna mposa antenne te. Quand même ça va omoni nani Oh, Daniel. Mama. Belle opesa Senge pa ba voisin. Daniel nga na bi eh, yo pena ata na ba acte soki moto azopose ba acte bato kuta ya mokili balobi eh, ata bandimeli ye te bandima misala na ye ndenge azosala babalabala quand même eh? Yo pena ocomprendre te okoma kaka te likambo nini yango na mwana na nga eloko nini esilaka te nayebi yo te na maneti lokola ava mosika kanga monoko soki problème ezali toza bato ovandi na kiti tosololi tika mwana na ngai tika mimi otiyoka te naloba no ndenge nini naloba nano madusu nini yango nakoloba na yo monoko nzambe asala baloba yesu mama moto abi na zolo na bato bazali na zota abi na matanga abi wapi soki na bino na nsima ekozala babombe oyo badirisaka so basali moto opération tatata asali to te likambo nini akanga monoko no soki na zolo bawa eloko ngai nayeli awa soki tangela ngai bambongo na yo opesa mpo ndenge nazali awa je suis prête ya kozongisela mbongo na yo yo obala mwana na ngai te okanga lopango te ndenge alinga bazia bakanga lopango te nazali kosalisa yo mpo namonaki ozoluka moto akosekisa ngai nabi ah mimi sekisa daniel yo kosekisa wana ekomi lokola libala libala te kanga monoko na yo tika mimi na ngai kolobisaka ye te soki ozolobisa mimi obengi mamano obengi tatano mama meyali wana eh? nalingi na nga daniel te nasalisaki bango bazamo bakamalale kaka eh, po azalaki na elongi ya mawa mamimi asekisaka ye soki alingi akomisa nga na koti ya solo neti mwa libala moko boye ngai alingi na nga yango te atika kolanda mimi na nga mpo mimi na nga ndenge azali wana aza mwasi ya niveau na ye te mimi aza baniveau ba oyo ba cour suprême ye biloko asetelaka tala tala pauvreté tala tala pauvreté daniele mpo nini boye eh? daniele elapa mimi ko soki olingi fundi epa mama na yo ngai na yo omoni yango mabe omoni yango mabe omoni yango mabe pekisa moninga no oyoka te combien ntango napesa mbongo na yo liboma te mama nakozwa mbongo te mama nayebi makambo te mama oyo osikela pardon pardon mama nakosi badolare nakosi badolare nakosi badolare nayekela badolare badolare ya sika oyebi monsieur frank oyebi ye te oyebi te oyebi frank congolais nakosi nayebi eloko te daniel yo moko omoni te ke nde mama alobi quelque chose ezali oh, toza sérieux s'il vous plaît nga na mimi toza na bonne relation te fo tosumi yo mpe lobi nga na mimi ndenge notika nasomba te oyo ese nga naoloba makambo ya tv nazosomba ma tv omoni bien mama aye et puis tension ayeli c'est pas normal akuti même pas salutation mon frère fongola misu vandisa mimi mosolo na ye et puis abakisi salela ye bacalcule ya badepense osala non s'il vous plaît vandisa mimi ok yare mais yo vandisa yebele source wana euti wapi yeba yango bino kake donc yo boye kaka Eric, bakenda bongo. C'est quoi ça fait? Bonjour maman. Bonjour Annie. Oye kozwa ti nde bomesana. Naye kozwa nini? Obosani eloko oye kozwa. So obosani na regrete, oza ingrate. Qui ingrate? Yo na mwana yo. Ingrate? Non, attends maman. Ingrate par rapport à quoi? Par rapport tobala mwana na yo, topesa ye valeur, tolongola bino na bichakuchaku ntango oyo babalaka mwana na yo, yo ozalaka boye. Ongala, yo ozalaka boye. Mama Mokilo. Hein? Kimia na Nzambe elata yo. Kimia na Nzambe wana te wana bozo distraire bato. Nazo distraire moto te. Omoni nga nde naza boye. Je suis venu voir ma fille, un point c'est tout. Ah. Na ye mpo na bozwi na yo te, mpo na likolo na yo te. Oui, ma fille abali mobali oyo aza na bozwi. Mwana abongisaka ba parents na ye, bokilo abongisaka bokilo na ye. Alors où est le mal? Mal eza wana. Parce que bozolia na bilanga ya moto oyo aloni moto aloni bilanga na ye amoni mpasi na kolona ale bino boye boye kotonda bozolia sikoyo bozokobuka me ntango bozobuka ngai nazoloba betise te attention ngai na ye na tikiti yo oye kosenga te sikoyo mwana aza te Moi, je suis venu voir ma fille, c'est tout. Ah, kasi yo osambelaka nzambe na yo wana ozosambela omoni kozosambela nzambe apesa nga bokilo ya malamu oyo ngai nafandaka nde nazalaka na ye un point c'est tout ah. nasengaka epa nzambe ndenge apesa mwana nga mobali ya malamu apesa ye nde bokilo mabe eh, oui me nzambe akosala akosala mokolo nini Boyokanaka na mwana yo aya kolia bomengo nkombo ya mutombo ekende kaka boye mutombo ya ngai amoni mpasi ngai naka na facilité oui na méchante nazalaka na facilité ya kolongola oza méchante etika moke nazwa papier duplicateur mpe nazwa badisposition mosusu mpo na mwana yo na mobali nga nakomi mobali na nga signe eza problème te namoni oza distraction naketala nde mwana na ngai nga lokola nazosala distraction okoyebaki na mama bokilo omoni biso motombo wana nyonso omoni biso toa na mbongo liwa eyebi biso te masumu eyebi biso te na kati ya bible balobi motu aza mobola aya nde moto ya masumu mpo mobola jamais mutu mutu nini mutu ya mobola mutu ya masumu mpe tia yango na ide na yo biso tokendaka na parke te nga nde nakozwa parke ye na ndako na nga mpo baavoko oyo nyonso tu eza ya biso na remarke kosambela eza mabe eh? ah oui bozosambela mpo boa nango te omoni te nasambeli nzambe nasambeli nzambe apesi nga mwana oyo ya malamu abotaka te ah, qui t'a dit ça nani ayebisi bo mama eh, omoni ngai nabondelaka nzambe ya prophète fidèle yeija mm. akoconfondre bino nzambe mama so nabona ndenge lokuta na sina abetaki makofi kanga na banosakana te na ntango ya kala ntango azalaki sete mbaga Oh, sikoyo nakoma mireille nzambe azolata nga azotinda toujours baonction banguya nazomona milimo mabe kati na yo ozodistraire nanu mobali na yo odistraire bana na yo Maman, maman, naza triste. Maman, je t'en prie, pardon. Ah, loba na ye atika nga na malembe. Ako risquer. Yo na mbongo. Ntango baotya na babwako na prison, nabundaka te. Nabundaka nde na mbongo na nga. Okota prison yo na ndeko. Wana mutu. Oyo aya kosunga yo. Idiot. Te, ozobenga mpe basi Nous ne sommes pas les idiots. balobaka idiot ozosimba mbongo mais oza na bagage intellectuel te Là, je regrette beaucoup. Na idiote. Maman, s'il vous plaît. Na idiot. Maman, s'il vous plaît. Nyonso Tu exagères, c'est quoi ça Qui t'a dit cela Tu exagères. Nana zazere. Nana zazere. Zoba bokilo que nokozwa. Maman, s'il vous plaît, on parle. Nani zoba. Maman, je n'ai pas le temps de perdre avec vous. Yo nde moto azoba. Ka ndenge okoti wana. Nazo regretter parce que moi nano aza intellectuel. Mais yo maman oza zoba. Kasi na na ba na nga. yo otanga eloko nini oza nango vomi ekuti natanga na nga te nazala na bomengo natanga yo otanga te oza otanga te oza na nini oza na nini jeune toi toa na jeune awa te oyo eza eglise te otanga otanga yo pauvre vomi kuna nazala na mbongo natanga na nga te hey, madame mutombo cibawo Chino, je ne sais pas. Il y a certaines choses que vous avez comprendre. Ok Tu m'as déjà poussé à mentir. J'ai menti à ta femme. Et maintenant, tu, tu, tu ne sais pas assumer ma responsabilité. Là, ça, ça crée maintenant des problèmes. Je ne suis pas contente. Pas du tout. Pas du tout. Depuis que tu m'avais dit, tu gères la situation, mais jusque-là, tu, tu ne gères rien. Écoute-moi. Là où j'ai gardé ça, personne à mon amour. Non, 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 s'il te plaît, s'il te plaît. Avant tout, il y a un problème, il y a place au cachet et à côté. Ok Est-ce que tu sais au moins que moi, je cours un grand danger J'ai menti. Imagine un jour que Fanny a apprendre la vérité. Et que, imagine, je, je serai où Moi, je serai où Mais je l'ai fait pour toi. Mais tu ne veux rien assurer. Tu ne veux rien assurer. Donc, ça m'a belle quoi, ndima qui ko aider yo. Je m'excuse. Ok Je m'excuse en tout. Place na bombi document wana. Personne, écoute-moi. Ekobima liba. Ok, d'accord. Ok, d'accord. C'est ce qui entre nous deux. Moto yeba bango na zate. Je veux te demander ya oyela ngai ba résultat wana. Ngai moko na ko garder yango très jalousement. Ok Fais tout possible, fais de ton mieux, yelanga ba résultat wana. Si tu veux qu'on s'entende bien, parce que jusque là tozo yokana te. Tout ce que j'ai fait pour toi, c'est comme ça que comprendre yango te. Non, j'ai déjà compris mon frère. Ok Si tu as compris, ok, amène-moi les résultats. Nga moko na regarder yango. Amène-moi. Merci, au revoir. Attention na mtindi wa gene kende somela ngai esika ya paya pa général paya okende kuna kagena nga nayebaka gena paya kasi mpo okoma komela yango tala miso lokola ya nyoka yo omelaka yango yaka na yao akolia mopepe to na ngai ekomi nini naza sephora te na mokolo donc nakozwa badecision na nga moko bino moko mokende ti pa daniel kuna eh boke koloba na daniel makambo wana nyonso papa eza nini ngai nde mutu nakobala mutu yango soi-disant na boyi yo kanga monoko komeka kutu ata kolobela oyo moko te eza nini mama ngai natinda bino bolukelanga mobali te natindaka bino te na mpe na posa mobali ana te na kipoto na ye na na posa nango te sephora mpasi akoli deja bokopesa ye kuna papa okende ti pa daniel ata yo moko kanisa ata bolamu moke daniel asalela yo poni bopesanga mpasi naza quand même servante l'église bobebisa réputation na ngai bozobimisanga nani makambo osanga yango wana donc nazoba na bino epuis yo kamara yo olingi oloba nini olingi oloba nini yo moto banda okende kuta pa daniel butu moi kokenda kozwa mamongo ba 2000 franc manini lelo daniel akoma te na obala te koma mwasi na pede libala omakanga mpe moto na makasi te eza nini okata daniel soni mpo nini ozanga soni bwe na vie ozanga soni bwe pataki baotalanga bango mbali oyoki soni te ozoganga tout le monde ayoka makambo ya famille nyonso ayokana yo oloba nanga bongo kama yo oza soni te oyebi ke yo mpenza soza motu aza mayele okoki oloba te eloo te mpo yo banda kokende pa daniel banda ntongo ti butu ovanda obosana eke wana eza liga lelo ozoloba bozwa mimi mosusu ngai te nayebisi bino bosala bageste omoi bageste wana nyonso ti bosala bosala yango bien ngai nde ezoba na bino ngai nde ezoba yo komizongisa jeune fille oke kokota libala kuna yo Mimi sokola matakwe. Nalobaki na moko sokola mata na kwa. Wala ayuto biso mbali na kelobela bango. Sokola matakwe o. Nyonso oyo omona eza ya yo. Mama ya kamona merci. Oyo nyonso oyo naomona oyo ya ngai. Ya yo ma chérie nyonso. Kitoko kosala connaissance na baya bato ya mbongo ta ba avantage na komne bino. Eza mpona bongo boyo ya mwana papa. Ya mwana mbongo ya ya. Eza mpona oyebi. Donc eya mpona temps ya otama eza te parce que eza vraiment taille na yo. Luka poto. Mama e. Teni komema na ndenge na te. Eh yo zala. Yo mwa mtambo kama na bona yebi on teke sifa mwa mtambo. Eh yo mwa bo avida. Rappela nga te pardon kweta. Non ndima te nyonso oyo ya ngai yaya. Eh oyebi ke ba surprise oyo nga nasala yo eza. Mama tika. Ondima te comment? Ondima te. Nalobi eh. Yaya. Oyebi ke lelo rate interro. Ma chérie heureusement nazalaki. C'est vrai. Eh, il faut zaka yo Jenny. Yo nalinga kozala parce que soki nga nake classe te yo ozalaka. Oedanga makasi eloko mama agangeli nga mbe santé dérange nga naza vraiment malade ma chérie omonanaka yaya yo yebi nga place wana bino bana bo avida bino bomona classe bomona ka nyonso dans facilité sauf que santé dérange nga donc naza bien te comment olanda omoni nga te mama kutu faut toki hôpital parce que santé na nga eza bien te tout ça c'est pas mata Mosusu. Olia ozela omoi ya se. Olata pamba Jenny. Yo mpona yo. Université mbaba oyinaka mpona yo. Laissez bon va préparer parce que nga na Jenny na nga na obunda. Va préparer. En tout cas yo, so yo 10 nga 10. Yo nga so na 0 yo pe 0. Ça va quand même. Sikoyo lokola namoni onabeta maboko Sephora ka robe oyo nayebaka te nabenga yango eza kitendi to nabenga yango elamba oyokaka nango te pwani epuis omatisi yango mpo ntango bobandaki koya ezalaki boye te mais tombola yango kaka mpo oza na mposa bato bamona estce nakoza ata lese te Sephora barobo ngai napesaka kolata yango te wana ebongi na basi te yebisa ngai mipende oyo fo etikala aka boye me lata caleçon mpo boye ezosimba te epuis Sephora na miso camarade no oloba na nga omoni ngo obeta maboko Sephora kasi basi nyonso balataka biloko ya milai baa na banzoto ya salite yo nzoto no eleki ya bango na kitoko bango nyonso babomba banzoto na bango yokanga monono Irène robo eza bien yebisa baluka na nsima baluka na nsima eza nango mabe te loba nde mpo yo kaka nde aya mimi yo sikoyo omesano nango te yango omoni yango nde mabe ya mimi akoka te courageuse hein mimi okokende na yo te ya mimi est ce que okokende na yo vraiment te banzela na yo Sephora omoni barobo nga napesaka yo oyo omonaka ezala mpo na basi te yango nde nga nalingi yo lata mpo na information na olata na Sephora nga naza servante so oyebaka te na, na, na baveni na biso na quartier na biso bato bayebi nga bien kobebisa réputation na nga na bilatela na yo te nayebi mimi adekla réputation na ye moko moto ebeba ya mimi adekla ata mamba aloba na kamwa ye pardon Mon fils, dis-moi. Je love. Ce qui nous bénit déjà par rapport, il faut que tu me dises la vérité. Et moi, je, je crois que par rapport aux maman na yo, olingi koyebisa ye makambo oyo oza nango to c'est ça que moi papa j'ai lu les devants de t'appeler pour te dire je love longola nanu papa zwanga mwana mobali ton ami Et moi aussi, j'étais comme toi. J'étais aussi jeune, je, je faisais aussi ce que toi tu fais, moi aussi j'avais fait ça. Je love, ça a commencé à déranger les gens. Ton problème a commencé à déranger les gens. Papa leki na yo aza na Luanda. Carlos Nzambe ya Ilia, papa na Carlo na Sicilia. Et le jeune pato et même pour baza koderange nga matoko onso papa mais comment c'est possible et, et malu a, a, je love ayano na nkwao je love dis-moi pleure que papa moi je love j'ai un problème naza na problème na nzota to mwasi na nga moto aza na problème na nzota nga na bota bino votre papa nasimba nkisi to mbonga oyo mutombo aza nango jama kofuta kwanza kotumbela naza na mbonga mabango eza parceke nasalaka quelque chose j'ai étudié et j'ai fait le jama aujourd'hui je suis ce que je suis dis-moi la vérité ngambela papa wangi njini problème mubiti wangi munyanguka on, on sait comment on va faire pour toi mon fils Papa merci. Kosola na nga boye nazo comprendre que oza na souci ya mwana na mobali. Et esali nga bien. Na papa pasi oyo oyo ba prévision tolekisa ye kozoyoka douleur. Mais en réalité naseka test epa vini kaka te. Peut-être ça je ne l'avais pas dit. Nasali test ti libanda bato baza na expérience koleka na vini bazalaka na même résultat nga aza na problème te fani aza na problème te tozela tokobota na biso kisi bapesi biso eloko te kisi mo tolandela lokola tomela tout ça mpo toza maladi te na explike docteur wana nayebi te. Nga na nga na trouve yango peut-être normal. Mais papa oyo aboti nga na maman aboti nga peut-être bakokanisa ba ya ya quelque chose qui est derrière ça. Mais c'est ça, nous sommes tes parents. Oui papa. Nous sommes tes parents, Tout il faut à fait. savoir. Vous avez Mais raison quand Il même. faut savoir ça. Je love. Mais Papa, je maman, vous comprends. moi avec votre maman, toboti bino. Toboti bino. Votre maman atikala kozwa problème moko na nzoto na ye to et moi ton papa. Et maintenant quand je vois toi, mon, mon, mon fils, on a un problème ya kolela. Oza na problème na kobota. C'est ça, il faut tungisa biso. Ça m'énerve. Et je vois, je vois, nake kobenga benga, nabandi kobenga benga benga bantu, nake kobenga apôtre Ado Chamala. Oya mama Eveline Chamala. Nalobi apôtre, est-ce que na église na ekoki kosambela mpona mwana ya mobali to S'il te plaît, papa. Apôtre comment Parce que apôtre, apôtre, Papa, ce n'est pas un problème. Je suis pas malade. Je suis pas malade ni Fanny. Papa, nga naza malade te, Fanny aza malade te. Nasali test, non seulement ovini nasali nasali na hôpital mosusu. Nga na Fanny tout ça très bien. Bonjour ana nanikaki yango nabayi kotiaka yango na makala te tando ezoyindisa yango lisusu sikoyo na miniti oyo emati likolo ya rechaud epesa nini te esali propre Pardon. Yo mpe lisusu kofinga ngai. Nafinga yo na ndenge? Mais nalembi Belgique quand même. Ah Daniel, ngai nalobi na ngai na ndenge ya mabe te. Te. Limbisanga. Oloba mabe te ndenge nini Mimi? Yo ozalaki wana te ntango azofinga ngai. Hein? Ntango azocritiquer oyo ngai nazali. Hein Mimi? D'après tout mpe nasalaka mingi nde. Hein? Mpo na nini boye? Sikoyo yo oye kovanda tosola makambo mosusu oloba nini soki ofinga ngai? Ngai moto nakosala mosala nzungu wana. Daniel nafingi te. D'ailleurs c'est l'une des raisons oyo naye na a po tosolola. Omoni limbisa na Sephora na part na nga parce que Sephora azalaka impoli hein. Oyebi yango bien. Nga moko ya na ye Sephora amona nga elo pamba. Non non, quand même faut azala ba limite. Soki amakaka Daniel bino nayebi. akomaki nga mpe bongo te. Nayebi. Sikoyo na osala nini? Oyebi ke nga nakala nga na, na valeur te. Mpo na nango te, mpo na vandela bango na ndako, mpo na eza problème te Daniel, mpo na ngai. Limbisa Sephora. S'il te plaît. Hein? Pour l'amour de Dieu, limbisa Sephora mpo na bolingo ozalaka nango envers nga. Nalimbisi me ngambo na ngai okutana na papa na mama napesela ye rapport mpo dego amakai nga wana esali nga so nalimbisi naza mwana nzambe ayeba leki na nga moko te akomaki oyo mimi ye mpe esenga eloko wana eza nde na mutu naza mobali ya ya na ye il faut respecter ngai. Yango mpe nde l'une des raisons na ngai tosolola. Daniel nayebi ke wana mbongo te hein? Parce que osala yango exprès te soki ba makoki ezalaki kolata eza eloko pamba ngai komona yango mabe te pardon vraiment. Mimi loba kaka eh, deya na mesene na nga deya na mafi loba kaka loba kaka eza mabe eza malamu loba kaka kimia te zwa na okimia tosola biso mibale esi nalembi na po ata soki ope conseil na suki eza na kaka kofinga loba no kaka na oyoka. Daniel nga nafinga ko te oyebi ke nakosala yango te jamais. Na ngai kaka nde nayebisa yo ke lokwa yo ozalaka na temps te oyebi mpe makambo wana te soki moyen ezali okolukela nga ne fiske ata 5000 francs nga mona kota gambela nayebi ndeni nakolukaluka nakozwela ata bachemise mibale ata misato ata ba 1500 1500 nga mona nayebi na gambela na place batekaka biloko ya ballon ya mibali ya bien. Sikoyo ozwi ide ya kolukela nga bilamba mpo leki no afinga kala nomona te nazalaka salite leki no nde alongoli yo bipoti na miso omonake te naka salite mpo na te yo mbongo. Loin de là. Mais tika na kopesa yo tika kaka ya na okatina te tika ba possibilité ezalaki te o se sacrifier pe mingi mpo na ngai maintenant ekomi sikoyo temps oyo mwa moke wana obandaki kopesa nga mpo na mama ba frais scolaire esunga mpe ata yo moko ata mpo na kolata ata mpo na mwa nini kala mingi te tozokende manifestation ya oncle na biso awutai Londres wana honorable Gauthier Mato l'homme de Selembao mpo na association na ye ya Selembao Simba Pao na cadre wana taka ba papa bakozala ba maman bakozala Daniel est-ce que biloko zoba o raisonner to te nga nazwa nakende fete ya noko na bino ya honorable yebi bato ya ndenge bakoya na fete wana mimi eh, na sabatu nini okende yango olobi makambo ya bilamba 5000 oyo na obimisa sabatu mpo nake soma nake na fete nazwa wapi mimi pardon nakokende kotika yo kefe me ngai na fete wana nakozala te mpo eza fete ya bato ya mbongo ngai na na ngai na mbongo okende na fete wana te. Bienvenue apase nga mandat la duchesse na Loris la congolaise ebi na bandi koseka oyo bato batindelanga mbongo nga bi nayokanaka kaka tanti Loris la congolaise nga vraiment fo nakenda mona ye bisi nakala mingi te nayebisi nga na voyage ndenge nini otika molibala nanga na nani amonaka lokwa nga abi Bienvenue Masudi pardon. Willy Kamenga. Kasi abota na mwasi na ye. Eh, beba beauté. Eh maman, evanti Brigitte Sadi natindeli nga ba fantaisie oyo ye nga ya ndenge mama Brida. Natindeli nga nga senga kudu yefe ba kota ba mama venir po yo. Abi yo so ke Londres trop faut kota ba mama venir. Eh. Oh. Oyoki bien balobi ba mama venir. Brigitte Sadi abota mwana na ye Shungu na Shun mama, Shun Audrey. Shun eh, bakomba bana bato tala ngo prononce yango kitoko ebongo ya yo. Est-ce que ye soki mobali na ye bamite na mboka mosongolo akopekisa mobali na ye? Akopekisa mobali na ye te. Omoni te ke bino boza basi oyo boza basi oyo boza ba ba porte ba porte nini oyo natindi osilisa sikoyo wapi bonheur yango na ndako ya mwana te yaya na yo mobali ne akende mission de service alingi te Nga nde mutu na engageaki mobali na yo na poste ya ki directeur. Nasepelaka mpo na ba directeur baza na ba basi mibale misatu oyo baza ko compter na ba oyo baza ko compter te mais bana baza kondima mais ya yo faible. Sikoyo lelo kombo ya Mutombo eza te. Sikoyo ba affaire oyo ya Mutombo mosusu ba societe ya na ba mboka songolo tango na tie directeur, directeur wana abandaki kokende kolandela misala ya Mutombo. Mutombo na nga toya bato moko tokotambola susu te, tobandi kokende to travailler mingi. Sikoyo yo olingi kaka nzoto nzoto, mais nzoto oyo olingi mwana pe aza te, matrice ezika. Matrice ekoma faible avant bobala na mwana omeli bakisi ebele matrice ezokoka so kosimba mwana te. Avec beaucoup de respect que je vous dois. Impoli yo moni droit eza ba avocat baza nga na na ntina ba avocat te na na ntina droit te parce que avocat kobanga nga na na mbongo na nga. Maman s'il vous plaît azo comprendre ngo nde bien te. Maman nayebi Na te soki eza comprendre. rappel. Rappel nini? Jour bobala nga nazalaki moseka yango bobalaki nga na biloko mibale mibale. Biloko mibale mibale bino bana bokola na kati moseka bino bana mikolo oyo boa mayele koleka biso bamama ozwi eloko oyo osangisi ozwi osangisi kaka pa ozwi yango Omamiki aloba abengi yo moseka moseka watika mwana nayebi ebele boza kotrompe bana bato moseka ntango mwana nga komona lokola aza misu mai mai azalaki misu mai mai akomona kaka wi mwana mwasi na nga aza kokangama mingi moseka okokomprendre eloko na yeli atina azoloba na liboma Pourquoi oboyi Djilove a voyager? Nazalaki koyamba avec amour, avec tendresse, tendresse mpe esilaka parce que je suis fatiguée. Nalobi boya soki okoboya kopesa nga koko makambo mosusu soki okokanga mobali na yo kanga mais na mosala te po nga nde moto natiaki na poste ya directeur alors mobali na nga aza na droit ya kosigne Djilove a voyage mpe Djilove a signe mikanda oseki nga nga nalaka na facilité ya kozwa papier duplicateur nakomi mobali na nga signe nasengi mpe na signe divorce aboopia Peu importe oyo nyonso bosala ngai, y compris yo, y compris papa, jamais nako décevoir yo et jamais mpe nako manque yo respect. Koza mama Odecevoir na nga ebele, Nde naomona mama na omanque nga nga mpe Mireille. ebele. Mpe ozoloba yo. Je m'excuse, Yo maman. moto olobaka français, ozo tutoyer nga. Je m'excuse maman. Ah bon. Maman nayoki oyo nyonso Beaucoup de olobi. français, pas de mwana. Nayoki oyo nyonso olobi, en tout cas je vous promets. Cochon. Maman. Couillon. Mama natikala jamais koloba na Jilove mabe mpe kopekisa ye mosala. Oyo nde mwana na liboso oyo ayaki lokola mutiopi awa nazwi kaka mungwa na tie boye opanzani azodendela nga azotombola nga. Mama Elodie aza mwana. Kanga monoko oyo nalobi nayaki ba detail milai te nazosambisa ozosambisa nga te naza mpe devant moto nga namona moto nakobanga te apart nzambe azosini dilove azosini lettre azovoyage voilà papier de dictateur yango ekouta epa na ngai ye moko azomisini mpo nalobi yango wana olingi kaka nzoto akatuka Anga lelo na sambwe yo mpo na likambo ya motindo boye mobali akangaka nanga na pungu e mpo na koma zoba na miso ya bato nyonso mpo azuwanga na pasi ye yango lelo akoma konyokolonga baya Inonde mon cœur, inonde mon cœur, l'Esprit Saint, inonde mon cœur. À toi je trouverai la paix, le bonheur, l'Esprit Saint, inonde mon cœur. Inonde mon cœur, inonde mon cœur, l'Esprit Saint, inonde. Ovandeli Bible ti. Ovandeli Bible. Nayebi te olingi nakoma lokola yo to nakoma ndenge. Okuti nga na Irène mais obandi koloba blablabla omoni nde na banda kotala omoni ata silence na nga te. Olotika okoki mpe kotika te. Nelamba nyama malonga yo oza nango opesa nga. Yo moko biloko mpo osomba ngo ta 10 na boye. Siko oyo opesa nga euta wapi? Sephora, nabona okobebisa ba prière na nga. Premièrement, kitisa nao mongongo na yo soki ozobanga parce que na camarade no te. Comprendre? Deuxièmement, yoka nsi ba oyo ozotikelaka bango nzoto nyonso polele. Baopesa nini? Baopesa eloko te. Eh, Mimi, onosani oteya nga. Oteya nga te. Oteya nga nono ndeni. Yo moto obomba boye banda lelo ti lobi. Ozwaka nini? Eh, oyemba te nono mona mpasi oyemba te ofandela biso kaka na babible na ndeni. Yebisa nga na ndeni. Koteya nga te somo nga na makambo na nga kokipa nga te banda lelo ti lobi. Nafandi na mona ata lipa moko te nini? Oyo okangela nani? Ya ndeni. Naolobela ye, naokangela ye. Namoni nde mama nde moto abebisa yo. Oyo mpena vrai indisciplinaire. Donc ozwi mpe courage ofandi mwa eloko na mokie. Donc yo nde danger, yo nde spécial. Na baloba na yo. Avant nga ndolongo bilo na nga mikusa ekata suki. Telema. So okati suki na Moye. yo kamara kamara. Te, na obeteli pana te, obeteli. Kamara. Kamara. Tala. Jenny, nabengaki yo non sifa apesi nga rapport abi yo banda ya cadette agangelaki yo kuna olingi susu koyambe na telefone te ozomonana te oui comportement cadette cadette agangeli yo aza lokwa ya na yo est ce que yango wana nde okangela camarade no kanda ayebisi ngai afani benga ye kuna nazo comprendre Jenny te alingi koyamba nga ata na telefone te mpo bafingaki epa cadette yo mopaya pa cadette oyebi cadette bien te so agangeli yo aza lokwa ya na yo sikoyo yo oyina camarade no kapo cadette abengani yo kuna Ya Fanny, nde toa bosi tokoli, ya cadette soki ana alingi apporter biso correction, faut azalaka na ba manière nini alobela biso. Façon afingaki ngai na mutu. Donc faut namibenda na mwa moke, na sifa sifa ya camarade na nga tobomana te, ya cadette aza yaya. Mais pour l'instant ya Fanny, donc na préféré namibenda mwa moke mosika sifa. Ebi Jenny, Jenny asekisaka koka donc koloba te. Jenny, Jenny mpe akosa bongo te. Yo na sifa bobandi lelo te bobandi bana mikie. Azalaka ma mosusu te da bomesana ye. Abomaka. Kaka na ndako ndenge oyaka na yo nde omesana na okoya ozoya na yo. Oh, Madame Vini. Eh eh, ebi ke lobi tina solo na biesta oya. Waouh, bien habillé hein. Ça yo za Bien habillé ma chérie. Merci. Ah, ah, eh, Merci. Okima biso. Libala ya pasi. Eh, oya. Yo vous avez ma attention, lelo Libala ya pasi. Tuni ya na bino Fani ayebi Eh, so. mama, eh, Oza biso ndenge charge. bobakisami, hein? Ya solo tika boye. Yango eza ebele tokutani te camarade. Tante ndeni Josiane. Josiane aza na ye bien, ye kutu ata olobi. Ye batambola te lokola nga. Atambola. Pesa ye kutu na natuna nini na mtakoka. Tika koka na pe osala estomac mais olingi ka yango. Vinya sala oyebi ye azosilika je ne veux pas mais nga koyoka. Oyebi ete kopi na sifa ya leta chi na libala na nga Maman, bafidone Koli, maman, tu as grandi. Tu vas bien? Ah, babebani na camarade na camarade na ye kofunda ye kuna abengaki bobebani. Pardon, maman, tikanga, pardon. Hygiène fait ezalaka. Faut toujours avoir de bonnes compréhensions. Boyokanaka, bose comprenaka. Ok, amitié eza facile te. hein. Sinon ça va. Namoni papa jour wana nasepeli, namoni e pina komisi tala monene. Mama, aoye monene te nde. Ta yo ezala Azolia aolia nyonso. yoto. Mama kamana. Azolia nyonso ya monene te nde. Na pokwa to nabengi yo. Nazalaki donc mama, mama ebakata hotel poto ayaki. Ah oui, vini ayebisa ye ngabengaki ye. Oui, je suis informée. Mama, toki kuna na Jilove, nakanisi kutu mama ebakata ye mosu toro voyage ya toro oyo naozala ata mwa alaise nakende ozwa bakoli. Ayelobi oyo ebele obombeli ngai. Mama, biloko wana nazwaki yango. Ozwa te ndeni. Biso na table avant tokende na table abeta masolo ya bato bayaki wana banini banini. Mama, ekoma na tour na ngai azobisanga pilo kokumisa bato, akumisi bato ndeko na ye aotali biso mpe na Belgique kuna kutena na tanti na biso, tanti Pauline Masudi. Ayebisi na Pauline abotani na nana yene bamapasi ndeni yo tata mwasi na yo, tata mwasi na yo aza na bana yo sikoyo ndeni ti lelo boobota te fo mwa leka amebaka. Stéphanie, biso eza biso na chambre. Ça va, chef. Stéphanie. Ah, yaya, yo to continue. Yaya, abi ngai ti siko eloko te kwani. Bongo bana oyo nde moto opesa bango bana, Nzambe moto apesaka. Mama ebakata kochange te. Bongo ngai nga mpe déjà une année, déjà 6 mois yango non mpe naboti te. Santé, ma chérie. Si nakoti nani na makambo ozoloba, nayebi ka na elobeli na ye na façon d'être ye, nayebi mama nango ozalaki yo mpo na bana oyo bandaki korespire likolo ya plafond. Kutu wana kutu wana tozalaki atuninga ndenge ndeko nosamba na bisambo aza bien, eh, biloko ne mpe eza a mobali na oyo ozwa obenga ye mpe kuna so mpe ndenge nini na mobali ata i ata. Soki nayebi te mpona mama ebaka te, fai tosola na entre nous parce que nga na comprendre te makambo ti. Esamba quelque part pas en raison. Fanny, 2 ans c'est rien. Il y a des gens qui ont fait 5 ans babotaka te. Elbi, baron eza Fanny, bango. Fanny, tu es une fille de Dieu. Tika kokendaka na bapense na yo par-ci par-là. Obota. Nayebi ke Mais ce n'est que le début, maman. Okosala pe 6 ans, okosala pe 7 ans. Nous, nous avons la foi en Dieu. Obota. Likambo motu te. Fanny, obala vierge. Kobosana eloko wana te, yo bala vierge. Obala ta lokola nga te, moto nasi naleka na bacertaine vie moboni abali. Yo koza moto bakondana ngo mingi te, yango nga ko so na ye na ndako na ye nakanga na kaka elongi asa yebanga naseka nanga mingi te. Mama, yo kutu oseka no te. Eh, naseka nanga mingi te mpo babuzoba nana osupporte nanga yango te. Non, po mokozemi oya sikoyo baoloba nini? Mokolo osimbi yo biki na fei po ye likambo nyonso tuna. Biki na video ezoyebisaka bi mama mikolo na okomprendre te akomi depuis aye ondire malili ya poto wana ezosali bastress ebebisi. Directeur aza entreprise na fois longwa ye kaka biki na papier dipikata. Akobenga loba. Mabongisa parce que moyen apporte correction mpe eza te po esimba te mwana. Mais kaka na bani balebe. Yoka neti yo nayebenga yo, yoka ndenge nayobenga kayeti yo. Nayebomanga, nayeboma ngai naye yo obetanga mama na ngai. Kayeti yo obetanga, tobunda te, toloba na bituma obetanga na maloba. Kadeti na obeta o. Yo buibui yo yo. Ofinga Fani na biso na zala te lelo nga mona ye. Na maloba. Na maloba. Yaka. Nayebi na nzoto te na maloba. Yaka, yaka, Eh, tokuta. nayebi no. Eh, mama. Me moto makasi okimani. Nakima te, nazwa nde position. Nalobi ya kozonga. Tobunda. Oyo Aloba. soni te, oyo Loba. soni yo yo kizengi nanga moto normal toswana. Eh. Eloba eloko te. Omeka nde ofinga Fani. Eh. Nde otonga Fani. Nyonso ezonga na matoi ya buibui. Eh. Lelo yanga na binga na tobunda. Itela buibui. Nakosaki yo toswana te. Fani na ndenge azala ko ayebisa yo, eh. Yebaka Fani kisita numéro 00. Yango biso na famille na biso, na famille na biso tokobotala bino te po tokobota soki zenga mobali. Yo mona kizengi. Oza tete na. Oza na ta ya mabe. Yo oza ta ya mabe. Na bilamba basolo kwa muta mabo muta libomba. Yo bubi yo loba langa. Na lokolo bakona loba te na obeta o. Yo bubi obeta. Bubi obeta. Yo bubi obeta. Bangaluki makambo na yo tokosola oya mpe nanga malembe to oya ogangelanga ebele finga yanga pa omoni oyo nasali oke eyebisa lisusu fali na mama na bino soki yaya na yo wana wa molai wa mibengaka soki nani ke eyebisa ye yo oza premier épisode na beta salite kaleti omoni okosakana te mpo nabelaka oganye ngai na beto salite Bozolia bino bien. Tolia biso bien mama, angola nzambe kaka. Ta ndenge tente echange makasi kolala na climatiseur. Awa kutu na ndako so nayaki ndako yango banda napesa mpe bino olie kutu ezala ata bakoko na nga nde baza kopanza me nazokuta kaka ndako na bango mpe bayebisi ngai ye nde moto osala desordre obwaka moka bino tala kiti oyo ezalaki boye te bozolala na bino na bakiti boyebi signification ya ya fauteuil te lokola esika bowutaka bowutaka nde na zamba ye ayebi nga lelo mpe naza moto ya liboma okozwa eloko oyo yebi teke mama nazalaka kobangana te Mais c'est vrai, oh, maman. Bonjour, maman. Bonjour, maman. Meilleur problème. Oui. Maman, tu sais ça, maman. Hey, maman. Naoza chef te oyo aboni mobali na ngai aa moto monene aza na basociété awa mpe eza ya ngai naza na ngai lese nakoza kaka kitoko papa mpo aboyaka na bota lisusu bana baza ebele awa nazalaka so ndenge na ye boye ah namona koko na nga boye koko Maman, merci. Moi, je sentais que quand même. Mon gars, voiture, il banda, oui. Naya, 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 biso na ye biso. Oza mwana na ngai. Heure nyonso na ngai ata 5 heures na koya. Eboti babakisela mama ba bonforme na ye ti. Ndenge oza kotambola boza kokenda soki mwana azolanda na nsima mama vraiment boye atu mama ka oloba makambo yango esi change tokotika te mama ntina ndako moto okoloba minasi vraiment olobi nano evoda mambo mabe yo fana ye kosala sembla te fo olobaka Te mama pardon, si t'avais nyonso na ya na ye. Bango nyonso. Non mama, pas juste là, mama yoka. Bazaka na biloko ya tata na yo. Mama. Mais mwana aza te. Mama, c'est pas le moment. Nayebisaki yo c'est pas le moment. Mabota ekoya. Problème eza te mabota ekoya sikoyo nasi nazweli yo kaka mwasi ndenge olobi ya mabota wana ye kaka essaye a zeli. Famille aza mwasi na bani yango. Mais ye ekoki. Mais biso toza baluba ti. Na permetaki papa na kosala mwasi mibale ya mibale. Na ndako na nga sina liaki. Na ndako oleki Masanga nga natiaka yango provision awa eza résidence na nga. Soki bazwi kuna na se bakofamatisa yango eza ndako na bino. Maman nalingaki na profite mpe na occasion oyo premièrement excuse biso mpona mwa négligence tozwaki par rapport à baton nde tovandaki nayebi te soki informe oyo touti hôpital touti hôpital Combien de fois bokeba hôpital yango? Maman nayebi ke oyoki bakombo hôpital yango mwa mingi mais ya tour oyo vraiment naza mpe motu mama nga mpe naye kolobela jilove nde tosololaka wana nga nakolinga te na perdre jilove mpona naki mingi Kasi tour ozo perdre ye mpona libela ti. Mpona sina Maman, maman, pardon, maman, nini lisusu ma? Oyoki makambo. Mais maman, maman, naboyaki yango mama. Naboyaki nakosa mwasi mosusu te. Ozofongolela nga miso nobetama. Non maman, non maman. Ah, na mama. Oyo modèle nini? Yo yoka baninga no te okuta aza na sa directeur aza na basi. Maman, maman, c'est pas un problème. Maman, non, maman, c'est pas un problème. Fally, s'il te plaît. Maman. Mama, tobandi batraitement eloko ezalaki wana ezalaki kaka tozalaki na mwa bainfection moko oyo ebanda ebanda osalaki tozwa bana te. Yango sikoyo bainfection ngo nde banda omemela biso banda omemela bino ba faiblesse sexuelle. Te mama. Po epia mwana te. Te mama. Kasi olobi bainfection mpo ngai nayebi so moto aza na bainfection yango ezomema sikoyo bainfection bozweli yango wapi? Seke yo ozotambola na ekobo. Maman, ça suffit. Ok, c'est bon, maman, c'est fini. Maman, maman, s'il vous plaît. Yo moto okokatisa nga te kolakela nga baroba babubu boye lokola moto aza na zemi oza kotrompe vraiment. Bokende hôpital to bokende hôpital te bosalisa baexamen soki kosalisa te mwasi oyo nazweli aza koya avant topesa mbongo ya libala avant topesa mbongo ya libala naza kopesa bango chambre moko essai ya 2 jours mpe na baperiode na ye bamoma baperiode na yo oza mwana nga mama zwa masango omemela mama mpo nakoki kosupporte kovanda te ma tokita kuna na terrasse zwa mama ata aza abeti yo kocontredire te telema telema zwa eloko oyo zwa toke kuna ndeti ye soki abali kaka emo eza ebele zemi kaka kodelaka nga nde kino ayaki awa azalaki boye kaka bongi na biloko ya mobali na nga ti bokoya koescroke nga basi mabe. Mais fallait oyebisa nga avant osala komema nga na bopital oyo eza ba mascarade oyo nyonso osalaki. Et tu savais bien que ta mère ayoyelo mwasi na. Qu'est-ce que je t'ai fait? Dis-moi. Sérieux. Et ta mère me traite ainsi. Pona nini? Nga Ah, dis, non, faut que moi sois là. Ah, je peux pas rester ici, nazela moto oyo na Non, Fanny, c'est ça, chérie. Arrête, tu ne me touches pas. Mon amour, écoute-moi. Fanny, écoute-moi. Yo kasi mama na nga azala na besoin mwana bana te. Je sais tout ça, Fanny. Mama na nga azala besoin bakoko te. Eh, nga mpe na nazala mama na ngai. Dieu oyebi mama na nga très bien. Na mpe na mama amwasi kitoko aza mbinga na nyonso ana bakalite nyonso mwasi azala na ne me touche pas. Fanny, Fanny, nga na mama abino jamais koloba eloko. Fanny, qu'est-ce que je fais? Fanny, pour le meilleur et pour le pire. Fanny, moi je t'aime comme ça. Et ça, maman a sauté. Fanny, ma bota, nous avons tapé sur ma bota. Fanny, crois-moi. Moi, la m'a pas Je. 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 Partir. S'il te plaît, tu le partir. Fanny, s'il te plaît, j'ai besoin de toi. Dis-moi si on a un laisse-moi pas. S'il te plaît, bébé, j'ai besoin de toi. Nana, pour ça, non, ah, mais pas le biso. Nous, ah, ouais. Nana, pour ça, maman, maman, a sauté, Fanny. Ça va? Ça va pas. Ça continue? Attends, tu, tu n'as pas dormi toute la nuit et puis... Dis-moi un peu comment tu te sens? J'ai le malaise, j'ai des nausées. Ah, doucement, doucement, doucement. Qu'est-ce que je peux faire là maintenant? Est-ce que je vais te rendre un service, ok? Je vais descendre à l'hôpital. Comme ça, tu restes, on s'est préparé, on s'est changé. Au lundi, on ça donne des ça va test. Tout ça, l'examen, ok? Je veux me forcer. Fais un effort, hein? D'accord. Ok, je ne peux pas traîner parce que les gens déjà maintenant, c'est à l'hôpital. D'accord. Ok, allez. Je t'attends à l'hôpital. Ok, d'accord. Bye, chérie. Bye. Au revoir, chérie. Madame, tu dors? Oh. Pierre ozolala boye. Boni. Nasi napekisa kolala na telefone pembeni moko te José nayokaka te mpo na nini yo otalaka facebook te otalaka bafoto te nde batelefone makambo ezosala bato apele yango ya ndenge nini oyo ofayaki kaka olala na telefone pembeni alo analo dededa na obenga onoswana na vana na obenga osava ah, naza ya olemba olembi eloni osali moto esala mpasi hmm. olingi trop prendre la bière prépare toi tu m'accompagnes à l'hôpital à 7 heures tu m'accompagnes à l'hôpital chez Vini Josiane prépare-toi ne traîne pas euh, nga na olata parce que nasi na suko na olata po tokenda moko bongo tikala okotikala na telefone nga sikoyo nazelaka yo vini agangela nga oyesinga nayoki yoka sande mbanga Kandi na oyebisa yo tanti jeunesse ya fani alingi kolia te so akangami kaka na chambre banda kolala banda tongo ti butu kolia alingi kolia te alingi kosokola te eloko te kolela na kolela sikoyo aexplike yo te qu'est-ce qui ne va pas ka boye abandi kolela pamba kaka yebi ya fani bien ya fani azwa kaka likambo na ye abenga ngai explike nga ti sikoyo na comprendre te ayebisi nga te loo te banda bande kotuna ye obongo jilo baswani te na nayoki ata koswana te kada le vide kapamba fani fani akokolela pamba te seke jilo basaloka yo ye nasepeli bosolola naye peut-être akokoexplike yo ana chambre aza yana komo yo okokomona yana azolia te azolelalela yo ovandi mpe kimia okobenga ngo toza nimero nanga te ntango nasepeli oye tati jeunesse peut-être akoexplike mama fani na ngai Oh! Yaka non. Ah, Fanny. Nini? Ça va. Une expression, ça va. Eh, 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 Fanny. namoni kuta mila ata mai na jijene Ya Fanny. D'accord. Eh, zwa mbongo na se tous na bakita na se. Okela na nini? Ati mbongo mutala. Ata ngai ngai. Te naza na posa eloko kolia te ata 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 bapome ata eloko moko. Irama. Ezala nde boye foni mbuli etika. Nini? Nini Fanny na ngai nini osili boye? D'accord, ça moi noki. Nes nakufi. Okufi? Jeunesse na oyo olobi evodi azalaki nalingi te evodi acomprendre ngai. Bonsoir Njilo. Jeunesse te. Mais qu'est-ce qui ne va pas, Fanny So banzo beta bino comprendre l'eau ni tant que tu me dis rien. Eza nini Jeunesse, tel que tu me vois, jeunesse, je suis infertile. Mon Dieu. Tu peux imaginer. Je t'avais dit que tout ça examen. Jeunesse, ngam naza un problème. Peu importe, balobi na okoza soigner mais jeunesse. Oh, ok. Papa, je ne faisais pas moi. Fanny, Fa, Fanny, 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 calme-toi ma chérie. Comment je peux me calmer Dis-moi comment je peux me calmer. Fanny, osambelaka oui ou non Ah Je ne sais j'ai besoin de Fanny, je comprends tout ça. Mais nakoki okota mama na pasi yana boye te. Oza mwana Nzambe Fanny. Jeunesse mariage na ngai ezokende kosila. Oyebi nde mama ebaka ata osala ngo. Dis-moi jeunesse, dis-moi. Écoute-moi. Écoute-moi. En fait, mama ebaka ata tout thème. Apaise-toi Fanny, apaise-toi. Dans tout ça, G-Love dit quoi G-Love G oloba nini Ma copine. alingi kaka kokalme ngai ke ça ira tozwa nazwa traitement nyonso eleka bien Mais c'est bon, au moins G-Love te soutient. Problème eza wapi ne ebakata? Hein? Osala examen wapi? Oyebi ke oyebi oyebi ndeko Jilo, tosi pas docteur Vini aza spécialiste eyebisa ngai. Donc on a besoin de consulter d'autres médecins, docteurs te parce que wana Calme-toi ma chérie. Au moins tu pries. Oyebi Nzambe. Yaya, médecin aza Nzambe te. Médecin alobi oui, aza spécialiste atangi. Moto apesi ye mayele wana aza na facile hein. Je facile c'est difficile. Mais sikoyo olingi biso nyonso tokwea na tristesse. Dis-moi. Jeunesse, mariage na ngai eza na danger. Mais mobali no- ton homme t'aime, c'est tout. C'est ça l'essentiel. Tobalanaka mpo na famille te, tobalanaka mpo na mobali. Si il t'aime, c'est bon. Amona bana na ye, amona Ma copine, okufa kasi. C'est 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 bon. C'est bon. Olamba te. Zela nozela programme na Ok, na, na congélateur ndre biloko eza na euh, ngulu alobi me nga salelanga ngai na ye na ata mwa solo otie mwa solo na kati sala na chambre na kota te boye na ezali tu prends il y a l'argent là zwa mbongo eza kosala yango tya tomate te motokisa pe te na moko otye mafuta mbila mai mingi te tala kalinga thomson osala yango bathomson nde osala yango mai mai Ça va Allez. Bakanga na nini? Okalinga ngo okalinga mai mai te kaosanga ndambo tyelanga pilipili ebele Sala na yoki. Attends chérie, attends je. Aïe aïe aïe. Ça va? Oui, ça va. Quoi? Je suis très content. De Je suis très content parce que je suis un homme. Ça, Capable c'est- ya- Mais je sais que j'ai un mari. Je sais que tu as un mari. Oui, je suis ton mari. Je suis ton mari. Oui, je suis Mais un mari avec moi. J'ai j'ai un mari, j'ai un homme avec moi. N'est-ce Un pas? vrai homme, une fois je dis. C'est ridicule, s'il te plaît. Je suis tellement content que j'ai même arrêté ce que je faisais comme travail à l'hôpital. Pendant ce mois-là, pour plus ce Tu me fais peur, franchement. Qu'est-ce qui se passe? Tu es enceinte. Tu attends Fabi, ouais. Non, chérie. Non, chérie. Non, non, non. Sérieux. Je deviendrai maman. Sérieux. C'est pas possible. C'est pas possible. Non, non, non. Félicitations. Félicitations à toi, mon mari aussi. Félicitations, mon mari. Ah, non. Je suis très content. Kaka ndenge nalobi na yo yaya, moni ngai mpenza ndenge nayali awa to otuni na quartier esika navandi ndenge nakolisa bana na ngai na éducation moko incomparable. Donc mimi wana ndenge ozomona ye wana, ye mona atalaka ngai na bimimi ye, bato nyonso babala yezu mpenza badibi lokwa yo, Ata babalaka yezu yango nalia mbongo te, Abanda na fiancé te yezu te. Mama eje likambo ya molimo nabala yezu bedile na mikanga na ngai mokolo Nzambe akotindela ngai l'homme selon mon cœur nde nakomipesa kabi mimi lukaka ta moni ata ndenge ezali wana oyo te mama likambo ninga alingi na ngai makambo ya mibali te ngai na bi ah mimi tata ndenge wana nzala na so moni ata moto asepeli na aluna ata ah je t'aime opesi nano otalingaka te. Problème eza awa, ngai mama oyebisa ye nga, ayebisi nga ke aza na baséminaire aosisa yango, yo osola na ngai. Omoni tonton na biso oyo tobeta lisolo wana aza mwana poto akala, akenda poto kala, asala vie na ye kuna, mais ase décide ke abala mwasi na Afrique. Parce que problème na biso eza ngai moto ayebisa ye ngai oui koloba nde ozoloba ke mwana oyo aza sere aza nini, toboyi na biso te, mais Kinshasa oyo ekoma makambo ebele, ntango mosusu aza mobali nde moko boye mpona poto omoni. Tika no mama, moni mimi na nga alengaka poto te. Ye aloba na nga kuta mama poto eza glace ipo esila. Poto eza nango kaka ndenge eza wana, moto soki ayuti poto ajene kaka moto lokola biso kaka boye ata jamais. Pardon, excuse ngai, nazolinga nao natuna yo otie kaye ya dessin. Mama, naza leka Batista. Eh, natuni yo pamba te, nzoto no kitoko, otie betoile monzoto. Mama, tobeta na masolo ya mwana ozoya osela makambo ya libala te. Oyo aza petite sœur ya tonton Batista. Eh, eh, bosi kitoko yaya. Oyo Omoni ka ndenge omoni ye boye, pembe oyo aza nango. Yaya oja. Oyo Yango wana alizoli. pe, Papa Batista aza nango. Aza mobali kitoko na lakso ba Mwasi kitoko mpenza ezomonano Nga naza na nga poso oloba te parce que na poto kuna bati basi baza ya modèle nyonso. Mama Oseka. Basi baza ya modèle nyonso. Ti ya na nga azoya naza na posa ba aventure te. Ayeli mpe kaka pembe lokola ye. Aza kutu koleka nga ye kutu aza mondele. Mama. Monika ndenge ozoloba wana mpo na mwana yo azala oyo ozoloba. Po biso tolingi na biso bavanti na kati ya famille na biso te. Nga mpe nalinga bavatili te ndeko na bino ndenge azoya na soki abandi bavatili na kobengane mabe na Bon mama, lobi biso toya pa na bino ou soit te biso avant toya pa na bango fe Batista azala d'accord. Donc lobi yo oyela biso Mimi tomona ye so tosepeli na ye comme ça. Kasi opesi nga mbongo ya tiketi. Problème eza te. Mbongo ya tiketi nde combien? Awa motema na bino ekosepela. Oyo ekosepela mpo na bino moni oyo mama. Bon mama oseka yo lobi yaka na ye mpo tokangi ba photo na kobenga ye à partir ya imo comme ça bamonaka na ye. Yo futa transport. Omoni mama, omoni bino botie basi moko boye natalaka bino nga na bi ah oyo bana oyo mpenza merci Nzambe apambola yo. C'est bon mama, lobi tozela ye. Nameli ata sucré te. Ata mwa jus. Lobi fo ya tokeka nzela mama soka tobimaka nzela moko. Nameli jus te. Kasi tobima nzela moko comme ça basungi. Namela nzela nzela. Ambila. Yoka nazelaki yo mingi nalembi mpe nazongi na ndako. Maloba nakomeli yo awa ezali ya kobanga yemba. Nalingaki mpo nakutana na mobimba na yo mpo tosolola. Okokaki kopesa nga réponse wana nga nasepela te tosololi. Okati nga motema lelo. Là vraiment je suis étonné de voir, d'entendre ce que tu m'as dit, mais je ne m'en tokaji. Comment c'est possible, Vini, Vini, wani, mwana wa baluma? Comment tu peux m'envoyer nakende kutuna nani nji love nkudi chintani kudi chose les les nani les les nani les résultats de l'examen. C'est toi qui as fait les examens. Non, mais papa, tu me renvoies encore kudi kudi nani kudi chintani. C'est vrai, c'est vrai. C'est moi qui ai fait les examens. Oh, voilà. Si je demande à ce que Bosola na Djilov, c'est parce que c'est votre fils. Et je pense qu'il est le mieux placé pour nous empêcher Sabino ba résultat au na pesa kibango. Donc ba examen on a si tout est OK. Mais donc tout est OK, tu as dit bien. Tout est OK. OK, OK. Mais OK, il fallait que toi tu me dis papa, comme OK, OK, toi tu me dis. Mais non papa, ce n'est pas ce n'est pas vraiment important que ça soit moi na pesa bino ba résultat. Je ne comprends de toi. Oui, oui, le docteur, c'est toi qui es le docteur. Il faut que mon fils tulungola nanu makambo ya mwana nanga ya mobali Vini, papa mwana ya papa mutomo tulungola. Tout ça que tu es le docteur. Docteur tango mwa makambo isalami c'est toi. Yo mutu ya nanga ni chose. Examen papa, je vis c'est ça, je vis cela, je vis comme ça. On m'a appelé en Chicago, en États-Unis. Fallons le fuma. Fallons le fuma moi si à Cédric. Le fuma m'a dit papa, tisikoyi makambo ya nani baza kulinga babengisa Djilov na mwasi na ye mais baza kulinga fo dossier yango fo mwana azala na kati. Mais ntango naza komona makambo oyo nyonso yango mama na mama na bino aza kotomboka matukonso bijou enga na mombemba abenga kotoyo. Je ne sais pas na bagretaka mwango. Non papa, et ce n'est pas grave, hein, ce n'est pas grave. C'est juste que moi je suis médecin, le travail que je fais, et serment nanga na preta, je vais donner les résultats et pas il y a ma patient nangai. Oza papa nangai, mais oza patient nangai te. Pa patient nanga ezali Fanny na Djilov. Donc na pesi résultat et pas il y a ba patient nangai. Bango nde bakoya ko. Biso pe tout ça pas patient. Vous avez parents nangai, mais vous n'êtes pas. Bango baza ba patient, nous aussi nous sommes des patients. Non papa, moi je crois que je dois déjà vous laisser rapidement. Toi, tu viens de mon côté? J'ai oublié le contact. Bon, en fait, là, moi, je vous précède, hein, je pars directement. Ah, bon, ok, ça va. On Ok, s'appelle. ok, il faut saluer maman de ma part. Oui, oui. Merci beaucoup. Je fais le deal. Merci, merci beaucoup, papa. Tu as quelque chose? Non, non, ça va, ça va. Ça Ça va? va. Ouais, ça va. Merci beaucoup, papa. Ok. Jumba! Simba! Mutombo. Et toi, tu viens d'où Vini nana komi te. Makabo, Makabo, Vini, il était ici, on avait un téléphone, où est ton téléphone? Vini, Non, où est ton téléphone? Téléphone ya na likolo, nga Vini tosololi na ye. Alobi mama nazoya nga bisoko ye. Zela nga nazo charger téléphone, naza en face pa mama Kabongo. Nani mona dishima. Yo, Moi, nga je te, t'appelle nga ton na ye. téléphone, ton téléphone. Oh, ne so- papa. Dis, Nga nayebisi te. Yebisanga Vini aye obi aye te. Oyo osimbi pourquoi? Oyo pourquoi? Na asomba Omela masanga na na nzubu ndako. mabe obe na balabala okeko na balabala. nani baza apie komona nga yo na mbongo balabala. yo olobi na ngai nakende pa mama Nani alobi? mutu yo moto opesi nga mbongo tokomo change Omondi ozo kochange malo. yo olobi kende pa Bamba, mama yo- moni kabongo makofi oyo eza kobeta yo na bomwana. Ba Na distraction na kobeta. boyi. Yo moko olobi mama mutombo. Yo moko obengi mama kabongo. Au juste. Soki Tu- na- tu- ozali komela na nani? bebe Attention. bebe soki nga nalobi mutombo pa bolingo na nga si nabosani ole nabenga Nkweti biloko oza komela okoki kofanda na nani ose kofanda na nani yango nani mobali moko na ngambo na konyata yo mbata. tika ondise nga Junior ye alobi nini bobaki deuxième tour po première tour nalingaki nabandaki kotia mbamba yo yo moto asali olobaki premier tour glissement anglais nani agressé ye nani monsieur Love Jilo ni a docteur glissé. docteur docteur Vini vini Eh. examen liboso glissement Eh. oyo ya mibale azwi kode baresultat pourquoi azwi apesi nani Jilove na Fanny apesi bango moko alobi papa eh, si napesi bango kode baresultat na bango bino lokola boza bapatient toza bapatient tokoma il fallait koyebisa biso papa na mama parce que toza komitungishama makasi par rapport ya makambo ya nani te sikoyo baresultat apesi bango moko apesi bango moko alobi biso toza bapatient na ye tozala bapatient na ye te tozala bapatient na ye te Jilove aza mwana na biso toza na droit ya koyeba eloko nini ezose passe ye mpe docteur Vini aza mwana na biso oyo biso toboti mpe tobokoli ye na kati ya ndako Je lui ai dit ça oyo makambo ya kidocteur nasala libanda oyo eza makambo ya kifamille ayebisa biso opesa bango ndenge nini je lui ai dit ça nasepeli nango te yo nde efale obenga nga soki yo obengaki nga oyebaki bien naza epa mama kabongo awa soki obengaki nga na nga na ye na sisi makambo oyo oyo Vini azosala komi kosakana na biso abosani ke biso nde tobokola ye tolokotaka ye ayaki na tata te ayaki na mama te ayaki na famille te Mais lelo c'est- bandeko ya alobi biso- famille biso bandeko toza na ye bapatient na ye. bandeko ya famille na ya Vini bakomomonana tata leka ye mama leka ye bazalaka wa to biso tobokola ye ye na kati ya ndako oyo azopema na climatiseur azotala tele bazalaki wapi toza bapatient te ye aza nani tozala na mpoka alobi na Non, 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 non. nani bana Na bakuya sévérité. bana bakuya na nani Tabia. bakuya na nani na chose bakuya na Chose nini? nani tintani kode nani résultat te yo sikoyo otrouve yango normal mais tozela bango moko alobi Oh, aza na tata. tanto ifala Ozobima. akepa bienvenu Ozobima. luboya naza kobima na ke bienvenu luboya Omoni, bienvenu luboya azela yo tokepa Vini tokei tokei mutombo mutombo tokei aza mwana na biso Tozela bango moko. tozela ti mokolo nini makasi nayebi te olomoki na ntongo mulwangi mulwangi nazosalela ekolo na nga mulwangi. nazosalela ekolo na nga naza moluba 18 mulwangi Ah, tokeye Tala mulwangi mulwangi nzoto na yo komi kaka lokola mulwangi makambo ya bana oza komema lokola Tokeye mulwangi pa Ah, non, Vini. non, non. tozela bango na mboko soki baya epo nani nani chose toyeba nani tala liputu voilà. À votre santé. Hein. Merci. Mwa moke. Mama, soki mwa gato eyali oti ata alipa. Lipa. Oza na nzala, eh, mama? Evodi evodi olamba na ye comme ça oya nango oyo eza Oboye kaka na libumu lokola aquarium ezoningana. te melano mamoseka biloko ezali nango eza problème te boni bino Totie malamu. Totie mpe lisusu bien. Ya mimi. Ah, ok achante hein? Eh, ayembaka na église ya ye asalela ye mwa akatela ata akezwa. Alpha Omega. Ah, mama, problème Nakoinvite bango na église na biso mo bamona nde nayemba. Ata na église soki Oza boye mo- chanteuse? Eh, naza Eh, chantre. aza centre ye mpena paster atielaki ye mpena motema. parmi bato bayembaka bien basalaka chante wana outi oloba wana. D'accord. Bon, Mimi, naza sur maman a informé yo makambo nyonso tout oyo eza wa. Toza vraiment na besoin ya mwasi oyo aza bien. Nga vraiment na jugeaki bon nazwa naluka fille na église nayebisa pasteur na biso mais tellement mama moseka aza déjà mama moko obengaki déjà aza na kati ya famille ah, yo oza mpe mwana ye arassure biso ke oza chrétienne oza sœur na kati église alobi na biso mpe koza na engagement te ozwaki badécision na vie na yo ke olinga nano te yango tolingaki yo moko mpe oloba donc tozalaki na besoin po ngai nayebi na baeglise nyonso biso nyonso tokendana na biso eglise po ser nyonso na eglise oyo ayembaka o protocole oyo nani azalaka kaka na fiance na kati te nyonso tu te te nyonso tu te mais oui nyonso tu te nga mpe na bazalaki sœur na mais nazalaki na libala na maman te c'est normal comprendre ye donc woni ye ngai nati lokola lambert mende na ye tantine tina na ma famille kaka nde olobi ke baservante ebele na kati ya église mpo naloba kaka bato oyo bayembaka te mais la plupart des, hein, des sœurs oyo bazoservir nzambe na église bazanga bafiancé kaka na kati ya église ozo comprendre yango nga mpe na ngai naloba kaka ndenge alingi aloba ata mokolo moko te basala ye sur l'église donc seke ya batiste aza mobali na liboso ya vie bon ayalaka na mwa aventurier moko omoni bino bana na lelo eh? ayaka kokosa ye akobala ye apartir ya wana nde apoya makambo ya mibali Bon, Mimi, oyo nangi naloba ke eza ke oza grande fille, namoni na ngai oza no bien, oza présentable. Nayebi ke ya Baptiste so amoni yo, osepela na yo. Toza vraiment plus na confiance ya mama Moseka parce que mama Moseka tomonaki aza mama moko nde toyebeli mama Moseka totikala omona mama Moseka ayiba te oyo eloko moko boye esala boye donc na papa Modero wana vraiment toza na confiance na bango comme ça tokobenga ya Baptiste oza na téléphone na téléphone te Ça ne peut pas continuer comme ça, sincèrement. Mais mon, mon cher, attends. Déjà, oh, non, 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 je, tu, tu me demandes de me calmer. Pendant que moi, je t'ai demandé de faire un travail, tu l'as pas fait. Mais non Papa, au Sengingana rendre au service, je le fais. Pourquoi à ton tour, tu ne peux pas faire un... S'il te plaît. On rendre un service, on a la paix libre. Écoute-moi, je cherchais le temps, comment je vais parler avec mon père. Je sais pas, c'est grave ça. Mais tu cherchais comment parler Parce avec que ton père au moment où maman, maman est passée à la maison avec Gangilanga. Pourquoi je garde les résultats dans un Qu'est-ce qui se passe au juste Mais non, c'était pas comme ça, Netoyo Kanaki. Non, non. Attends, tu, attends, tu, tu, tu vas me dire que maman est passée à la Non, maison. dis-moi que tu ne savais pas. Non, je sais pas, je suis surpris quand Tu même. ne savais pas, tu n'étais pas au courant de ça Non, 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 moi je sais pas. Je sais Écoute. pas, je sais pas qu'il est passé Écoute, chez toi. mon frère, écoute très bien, écoute-moi très bien. Déjà, tu m'as poussé à Coco Safani. Et puis je te donne les résultats. Tu me. Tu, aura, aura assuré Kinga que tu vas le Mon faire frère, toi-même pour écoute. dire à tes parents, mais ce n'est pas ce que Écoute, tu fais jusque-là. Vini, écoute-moi. Tu sais pourquoi je mentis à Fanny Je vais, j'ai encore besoin de lui. J'ai encore besoin de lui, s'il te plaît. Je vais parler avec papa, avec maman. Toi, tu es là présent. Comme ça, Batika, yo, tranquille. Moi-même, je, je vais parler avec eux. apparemment lokola oza na esengo tosepeli na yo te tosepeli na yo te ebongo moto aye na esengo te bofonse lokola nzambe apesinga mokolo nanga mibale awa oza na minu bukuta mokwa nazobukuta mokwa nanga makolo toyina kuta oye mpe kuna tala toye olakisa mama masupa ayoza misike toye mpe kuna na na ya tina na ya oyebisa mama mpona mwana mama moseka mwasi ya batiste oyo nayebi ye oyebi ye Ah, nayebi ye mwasi ya batiste te nayebi mobali nayebi ye mobali na ye Ah, mobali na ye nayebi ye tokutanaka wapi toza na ba je mosu teya ayebi so tokutana na oteya ye na mobali nde bozokota ngai na obi makambo oyo solo soba yo oyebi mimi yo oyebi ye mobali nayebi ye ngana mobali aza mokusa aya aza mwindu nga nayebi ye ye komone mimi mwana mama ye komemi mwana mama seka na confondre. yo somo e Mama oseka yo. Ani na watie na nsima Ah, maleki ozala boye kwadi. Fenazela tondire mwasi ya libala tondire tiere. Maleki, moi bilongo ya ezali. Okelanga ticket. Pardon. Ah. Lobi bapesa ye tike lelo tike ovanda wapi? Na Kingabwa to na Kingasa na suka. Ah, mama soko meli kuna sika suwa pia chike. Ngai ya ana makolo na ngai nazonga mpe na makolo na ngai. Mama natemi na moi. Maani mazipa. Oh, chika Mama oseka. Lobi Chika, chika. Ah. Ah, yaka na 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 nyonso nasepelaka ne mingi yaka. Nafingwe na teski na ngai osanga mpasi aofina nga kaka kote wana. Nyonso bakendaka. Malembe, biloko nini osali wana? Biloko nini osali wana? Biloko nini nasali? Elongi no oti okangi yango lokola liboke ya mbika. Likambo nini oye aja na gentil bazosa eloko? Nayebi te, nga nayebi seko naza d'accord na makambo te. Oke kotiesanga bacrayon, oke kotiesanga soki nini yango na mambo ezanga ntina. Mama Daniel ayebi ke nga natiaka crayon te. Yo Daniel, Daniel ya Babylone oyo adi na kati ya libulu na bankosi sia bakisa tapata, nayeba bango te nini. Ata soki eza bosala pa bango, so osaka nini? Natekelaka bango biloko ti moni mwana na ndenge alingi apanza yo. Baza bajeune fille lokwa ngai, nga mpe nakobala Daniel, akóma na mbongo. Kotangelanga komona Daniel ete ligboma na yo. Daniel atie na nini? Eloko atie na lutu te, esani te, eta civile monjemba kaka ndenge yali wana. Mama ne pauvre oke kokotisa nga na kati ya famille wana. Yebi teke mwana mwasi mo na Kisasa boye, soki azali mwana mwasi kitoko, eza lokwa cote 40, azofuluni bapara na ye. Nakofournir Daniel, azwa mosala. Kotangela nga kombo na Mama, Daniel ete na nakotanga Daniel, kobeto na mama, nzela bato nakotanga Daniel bakotuna aza likambo nini. serviteur. Nzambe atika ye Serviteur, bongo serviteur te. akolia nini? Abandi na Genèse ti na Apocalypse, yango akoliesa ngai. Boni boye ko mabonzo akokende kosala yango, akoya kopesa ngai na kati ya libota na ngai nalia. Daniel, Daniel, liboma na Daniel, malale na ye, tata ne na mama ne batie bien. Daniel tala boye, Daniel, Daniel oyo ngai nalobi yango okoyoka, soki te nakopele yo. Malale majipo, malale masupa. Sikoyo olakise ngai na kale mbongo ya kale, sikoyo na okende ndenge nini?